Mbote na bino balandi ya Océan du Congo mpe bafidèle abonné na biso, baoyo bamesana kolanda chaîne na bango. Nde nayebisaka bino, chaîne ya Libération, chaîne oyo ekitaka sur le terrain mpona kozwela bino mayemaso ezoleka na République démocratique du Congo. Ndenge nabengaka yango, masuwa Noa. Bino bato oyo bos'abonner na Océan du Congo te, bos'abonner na Océan du Congo, bopartager baémission. Boyebi, chaîne na biso Océan du Congo eza na bitumba ya makasi. Ntango tokoloba baréalité ezoleka na République démocratique du Congo to na monde mobimba, bomoni bakosupprimer bavideo na biso misusu. Mikolo euta ekoleka, bomoni bolobeli na bino Mama Océan asalaki émission moko ya kafukafu, kasi bomoni video wana eza lisusu na chaîne te, tolongoli yango parce que bapesi yango rouge. Alors toyebi ke Océan du Congo eza na bitumba makasi. Bos'abonner na Océan du Congo, bopartager baémission, bolike. Bino bato bokoti nao na masuwa Noa te, boya kokota na masuwa Noa, mpo awa nde bokozwa bainformation ya solo, awa nde bokozwa bainformation manso ezoleka na République démocratique du Congo mpe na monde entier. Bos'abonner na Océan du Congo. Yo mpe moto oza na posa ya kosoutenir mosakoli na bitumba akobunda na koloba oyo azali koloba mpona kolendisa bayimboka, mpona kolendisa bajeune, benga mosakoli ya +243 97 36 12 489, +243 97 36 12 489. Benga mosakoli, osongwa leki, mwana to ndeko na yo oyo azali kolendisa bayimboka par rapport ya mai oyo ezoleka na République démocratique du Congo. Mokolo lelo tokosimba deux video oyo eza kopesa mpasi. Ntango tokomona Congo, babengaka yango pays riche. Ntango tokomona Congo, babengaka yango lobi pays moko etoni kita, kasi peuple bakosouffrir. Peuple congolais bayebi nini oyo bakoki kosala te. Bango balandaka kaka bakonzi. Mboka moko etondi baparti politique ebele, kasi solution ekozwama te na République démocratique du Congo. Nayebi te soki déjà tokomi déjà soki na combien de parti, kasi solution ekopesama te na République démocratique du Congo. Ole mpe bajeune babima, ole mpe bajeune barevendiquer badroit, ole mpe bajeune balongwa na nsima baparti politique, kasi biso tokodiembela kaka na nsima ya parti politique. Tala, mokolo alobi, tomoni Denis Kadima abengisi bayebanso oyo bayebi ke bakopostuler, bakende na Palais du Peuple mpe bakende kosola. Est-ce mayeba oyo bango bazokende kosola ezali intérêt ya yo peuple congolais? Est-ce mayeba bango bazokende kosola, intérêt ya ngai na yo eza na kati? Est-ce yo moni babengi, balobi peuple moko kende mpo oreprésenter mpe kuna na kati te? Babengi banani? Bayi politique. Alors yo peuple congolais, longwa na oyo tobengaka na lilioto, longwa na mai oyo ezanga ntina. Tolongola elamba ya miso, plutôt elamba ya mwindo na miso na biso. Ntango tokomona makambo mabe ezoleka na République démocratique du Congo, tolongwa na nsima bapoliticien. Tomoni oyo balakaki biso, oyo baprometaki biso bakosala, kino lelo ata eloko moko te. Peuple congolais akokufa lokola nyama, peuple congolais akolela, peuple congolais azosouffrir. Dollar lelo koloba te, tokie wapi mpe tokomi wapi na maetali dollar? Peuple congolais azokoka korevendiquer badroit te. Peuple, totelema, torevendiquer badroit. Peuple, totelema, toloba mpo na mboka na biso. Peuple, totelema. Toza na mboka moko etoni kite, etoni makambo nyonso. Bino mpe bato boya libanda, bosoutenir bayo ya bino baa na mposa kobunda, bosoutenir bandeko na bino oyo bakotelema mpo na koloba, bosoutenir bandeko na bino oyo baa na souci ya mboka. Tolongwana na makambo ezangisi. Totali bamboka oyo eza pembeni na biso, batelemi, bazwi conscience. Bagabon batelemi, bandeko na biso ya Burkina Faso batelemi, bandeko na biso ya Niger batelemi, kasi biso na Congo, ata tomoni mabe, tolobaka te. Biso na Congo, ata tomoni mabe koleka na mboka na biso. Lelo nayebisa bino, dollar ekomi na combien? Dollar ekomi na combien? Moto banomaka oyo batielaki biso ministre ya budget, soki ministre économie, silence. Dollar ekomi na combien? Bapeuple congolais bolala jour au jour. So bolali lelo, bolamuki lobi, moko ebakisami na dollar. Bolali lelo, bolamuki lobi, moko ebakisami na dollar. Bolali lelo, bolamuki lobi, moko ebakisami na dollar. Silence epa bakonzi, eloko moko bazali koloba te. Bango bamitali kaka na mai oyo etali maponami. Tala bango, lobi bakokesanga na Palais du Peuple mpo na makambo etali maponami. Kasi ngai na yo, intérêt na yo, biso mibale peuple congolais, eza wapi? Ntango yo kolanda bapoliticien wana, tolongwa na nsima bapoliticien bango nyonso sauf personne, tolongwa na nsima na bango. Tala, epesi mpasi. Bana babimi, bake classe, bana babimi, bakei kotanga. Congo mboka riche, Congo pays riche, totondi nyonso, mais tala baekole. Est ya pays eza kaka pembeni awa. Biso osala mwa déplacement moko, nga kuna otuna na bi awa tokomi na mboka ni bayeso na bi mwana mboka, toza na mboka te, toza kaka na Kinshasa. Ngai nabi Kinshasa, babi taka Kinshasa, mais so otali façon bato nde bazali kovivre, olundima te ke awa toza na Kinshasa. Kongo mboka monene, kasi bakonzi oyo bakodiriger biso baya mitema mabe. Babana bake classe, bakei mpo bakende kotanga mpo na baintérêt ya bavie na bango, mpo na baintérêt na bango na organisation ya mabe ya bino gouvernement. Bana bake batanga, mur ekweli bana wana. Bana bakanaki kozwa bapota te, bakanaka kozwa bablessés te, mais bana bazoki. Mpo na nini? Mpo na motema mabe ya gouvernement na biso. Ndeko na nga, mama oyo azosoutenir nga na kofilmer, so toya liloba moko oyo akotiela nga video oyo, mpo epesi mpasi mingi ya komona bana bakendaki classe mpo bakende kozwa mayele, mpo bakende kotanga, kasi bakei mpo bazuka bapota. Ndeko na nga, tiela nga video oyo, bongo tozonga. Ça, c'est compliqué. Ambola bisa bato ya bana abo. Bali ne mputa bonso, ha? Ambola kutumana. Lekela kujile kwa kushika. Lekela kushika. Mama, lekela umukai kumbukai. Ne obienda? Mama Delpha, Mama Delpha, Mama Delpha, Mama Delpha, Mama Delpha, Mama Delpha. Kajako. Ite kajako mukasambu. Ouais. Bino moko bolandi video wana, bomoni bamama baye kozwa bana na bango, bana bakolela, mwana na mosusu azoki monene na nsima litoi. Toyebi te, YouTube alingaka video ya makila te, mais soki akoki kozala motema malamu, atiela biso mpenza video oyo, mpo esali mpasi komona bana bakendaki classe, bakendaki mpo bakende kotanga mpo na baintérêt ya bango, mpo na lobi bazala bato. Soki oteli mpe, la plupart ya bakonzi oyo baza ebele, bana na bango batangaka te. Soki oteli mpe, la plupart ya bato ebele baza na baposte wana, bana na bango batangaka te, batangaka na poto. Kasi yo Congolais oyo akokɔta na distraction ya makambo ezanga ntina, mokolo nini peuple congolais akoseka na mboka na ye? Mokolo nini Congolais akozwa conscience na mboka na ye? Kongo ekomela biso lokola ngambo. Natunaka, nalobi: est-ce biso bato tolalaka, tolamuki, tosengi na Nzambe ke pesa biso mboka oyo etoni nkita? Nzambe ye moko apesaki biso mboka oyo etoni makambo nyonso, kasi tokoma komimona lokola ke lokola tomema ngambo mpo na mboka na biso. Tala ndenge bana bakendaki classe, bakendaki mpo bakende kotanga, mpo na bakende kozwa mayele, mpo na baintérêt na bango, mpo na bamakambo na bango, kasi bakei, basuki na kozuka bapota nyonso wana. Nini eza? Organisation ya mabe ya gouvernement. Mpo est ya pays eza kaka awa mpo na kotonga babâtiments ya baécole ya bien. Mbongo ekokɔta na République démocratique du Congo ekokende wapi? Mpo na kotonga babâtiments ya bien mpo bana batanga, mpo na kotonga babâtiments ya bien mpo bana bazala na condition ya bien. Mais botiki bana batanga na bacondition moko ya mabe. E. Nakoki kopesa mwa merci to merci beaucoup na Nzambe Tata oyo aprotege bango. Tomoni ke mpo soki ekweyelaki mwana moko na ndenge moko ya mabe, tongaki tosuka wapi? Nzambe, tala nano est ya pays na biso. Nzambe, tala nano est ya pays na biso. Chaque fois makili ya bakongomani ye kotanga na est, chaque fois makili ya bakongomani ye kotanga na est. Nzambe, kota likambo ya est ya na biso, mpo toza na bakonzi moko baza motema mabe. Dollar ezomata, bakoloba te. Eloko boye eza kosalama, bakoloba. Tala bango mbango na kukisa makambo etali maponami nde baza kokende. Tala bango mbangu nde bakozala lobi na Palais du peuple. A intérêt na yo peuple congolais wapi yango? Yo kobénéficie na nini? Ntango bango bakokende na Palais du peuple, intérêt na yo ekozala nini? Mboka mobimba souffrance, passe, courant passe, mai passe, dollar ekomata, makambo nyonso mabe. Mais Congo pays riche, nde nayebisaka bino. Bana ya biso toza lokola to balokola bana moko ya nganga, tobénéficie na biso na makambo na biso te. Tala peuple kokɔta na makambo ya badistraction ezanga ntina. Ngai warrior, ngai gaulois, ngai kingani, mais mboka na ye ezokende, yo na distraction, makambo ezangi ntina. Place bango mpe bayaka koprofite, balobi te todistraire peuple oyo na makambo oyo ezanga ntina. Baye bakaboli bino lisusu ka ya Fally Ipupa na ka ya Ferre Gola, biso bawarrior, biso bagaulois. Oleke totala makambo ya mboka, oleke totala mboka ezokende, biso tokotala makambo ya mboka te, tokotala kaka makambo ezanga ntina, babêtises ya buzoba ya makambo etali bamusique. Na ntango oyo mboka ekende, tokoprofite nini mpo na musique? Ntango tokomona barwandais batelemi mpo na koloba bavérité ke bandimi bango bana mposa babotola biso République démocratique du Congo, ole biso mpe toluka totelema, torevendiquer badroit biso, silence nyonso. Biso tomona yango normal, mais mpo na makambo ya buzoba toya makasi. Naloba yango, so bandeko na biso ya Goma ya est bazalaka makasi, to bandeko na biso ya Goma est tosala échange, biso bakinois toke kuna, bango baye awa, Kongo kozala libéré. Mpo biso bakinois toya bapere makasi kaka na koloba, mais na makambo ya important toza na biso makasi te. Makambo ezanga ntina, tala biso koloba makasi, biso nde, biso nde, biso nde, biso nde, biso nde bandeko bakokufa, biso nde, biso nde dollar ekomata, biso nde, biso nde bapoliticien bakonyokola biso. Kaka na monoko nga kinois, nga kinois, nga kinois. Na age ya kimokolo tozovanda na nsima baparent na biso, na baage moko boye tozolia biloko baparent bakobimisa mbongo. Kaka biso mpe tokoluka tosala mpe toleisa baparent wana, tokososola te. Na République démocratique Congo tokokɔta kaka na maye ezangi ntina, na badistraction ezangi ntina. Congo pays riche, mais peuple azosouffrir. Totelema peuple congolais, tobunda bitumba. Tana komona bino bomilengeli ebele na baéglise, bomilengeli, toza na 50 député, toza na 30 député, baoya kotala biso. Église ya lokuta. Bino Nzambe akosunga bino. Ndeko nango aza kosoutenir ngai na bilili ntango nakoloba makambo église, otiela nga video oyo ekoleka na Arabie Saoudi. Namoni bandeko yoka mabonza nde bazali kokonte bongo. Tozonga na émission na biso. Merci wana botali bongo na Arabie Saoudi, bandeko na biso, yoka mabonzi ebele ndenge moko na bapasteur na biso ya awa ya Congo. Ah, peuple congolais, elobi nango kulutu Boketshu ya yambo, oyo peuple ya lolenge nini? Oyo peuple ya ndenge nini? Peuple oyo babundaka te, peuple oyo bamoni mabe balobaka te, peuple oyo bamoni mabe barevandikaka badroit te. Eh! Eh, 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 namona nanga bato, mais bapeuple oyo, eh, eh, eh. Mais tokoboya mpe Congo te. Tala tokotoka, tala motoki tokotoka nayo mpo na koya kolendisa bino bayimboka. Courant eza te, mai pasi, peuple akovivre bien te. Kote oyo bapoliticien distraction, bapoliticien bakóma na bango lokola bamusicien oyo na oyo bayokanaka te. Oyo ntango bango moko nao baza bongo, alors ntina nkoni peuple Congo ye politicien wana kovanda mpo araisonne mpo na yo. Ntango okomona kingani na kingani bayokanaka te, oyo na oyo bayokanaka, bapoliticien bakóma lokola bamusicien. Bapoliticien ya biso, bapoliticien ya biso congolais, baoyo na oyo bayokanaka te, oyo na oyo baswanaka, oyo na oyo basiko. Ntango bango moko baza na bongo, tani na korefléchir, alobi ke na raisonne mpo na peuple congolais, tani mpo ye azovanda azoraisonne: ngai naa na rancune wana, ngai nde naza boye, fo nasala koleka oyo, ngai nde naza boye. Siko tani nini oya korefléchir mpo asala mpo na yo? Ntango yo kolanda politicien wana, yango mpe nanga na ngai na politicien wana nasu te. Ngai soki osali malamu nde nalobaka ti caractère émission nanga eza tolobela mboka Congo, nakoloba malamu no awa. Soki mpo osali mabe, nakoya mpe nakoloba mabe na yo awa, mpo bokosala makambo ya bien te, bapoliticien congolais. Nzambe asunga kaka République démocratique du Congo. Makambo ya Congo topesi yango kaka epai ya Tata Nzambe, asunga kaka. Mpo ntango tokomona makambo boye ezodécourage bapeuple, ba biso tokodécourage te. Biso toyebi ke Congo ezobonga kala te. Toza na kondima Congo ezobonga kala te. Congo kala te ezobonga, Congo kala te ezolata elamba ya sika, Congo kala te ezeza lisekwa nango. Nakomi nanga kokende suka. Ndeko oyo oza na nsima bilili, so toya liloba moko otielanga video ya suka ya ndeko na biso ya mopanzi sango, ndeko na biso journaliste oyo asalaki bongo na Kananga bongo na chute. Ngai naza na terre promise ya nzelu. Anzelu abota, Jésus abotamaka na Bethlehem, anzelu abotamaki na Kananga na Kasai, mais anzelu azokoka kobongisa Bethlehem te. Siko anzelu ya bongo abongisa Kongo mobimba nde? C'est pour vous dire que quand ngai na bando oyebisa bino, asali quand même quelque chose. Asali eloko te. Bandeko na ngai nyonso baza, tika bavanti. Bandeko na ngai nyonso baza awa, eloko nini eza na Kananga oyo lelo oyo motu baloba mpe kelo balobi kelo bazwaki ndeko na bango na pouvoir? Eloko nini eza awa? Ntango kosala bilongi, wakomona nzala. Kanisi papa Kisekedi na pouvoir, Kananga ekozala na ndenge eza lelo? Tshisekedi père. Kisekedi mpe Kananga oza nde eza lelo. C'est pour te dire que régime oyo eza régime moko cosmétique, régime ya babona nde, régime ya bisengo na biso. Bango bazalaka makasi kaka na bafeti, mais mpo na kobongisa mboka bamakasi bakosi biso awa. Ngai na bino atambola awa na Kananga, namoni kaka makadamu eza awa na banzela minene na ville. Peuple akosouffrir awa, même 5000 francs eza mbongo ebele, même 2000 francs eza mbongo ebele. Donc na Kananga soki opesi moto tata mokonzi ekolo depuis akoma président ya combien de fois? Merci beaucoup. Wana bolandi video ya ndeko na biso mopanzi sango oyo awutaki kosala descente na ye na Kananga. Alobi baréalité oyo amoni, alobi baréalité oyo akutani kuna na Kananga. Eza pasi, eza vraiment pasi. Alors peuple congolais oyo kolanda ngai, oyo kolanda mosakoli na mokolo ya lelo, mosakoli aza bongo mikolo oyo nzoto ye kosala bien te, nzoto pende eza bete. Yango bokomona ngai nakoleka trop trop na TV te. Nakoleka, naleki moke, nabwaki mbela, nazongi, naleki moke, nabwaki mbela, nazongi, mpo santé mpenza eza malamu to. Boyebi mama Océan azalaki na hôpital, mosakoli azwi 2 mois ye moko ya kotravaille na Océan du Congo. Alors santé ebouge mwa moke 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 kaka. Nazoforce mpo na koya koloba mpo na République démocratique du Congo, nazoforce mpo na koya kolendisa kaka bapeuple na nga oyo balingaka mboka na bango. Alors yo moto ozwi occasion ya kolanda émission ya lelo, mpo na mona oza vrai congolais, oza na souci ya Congo. Pesa solution mpo na mboka na biso, pesa solution mpo na bakambi ya République démocratique du Congo. Nani oyo bino bolingi to nani oyo bino bolingi te, to nini oyo bolingi peuple congolais asala na temps oyo, ntango tokomona bamboka mosusu etelemi, biso distraction kaka na makambo etali ngai warrior, ngai gaulois, ngai soi-disant, ngai pakala, ngai boye. Ntango tokomona bapoliticien oyo bango na bango bayokanaka te, kasi biso bapeuple olo tolongwa na nsima na bango, tokoyoka te. Alors benga mosakoli soki oza na mposa osoutenir ndeko na yo, mwana na yo, mpo na mwa miliki, mpo na mwa kisi, azwa na +243 97 36 12 489, +243 97 36 12 489. Benga mosakoli, benga molobeli na bino. Ntango bokomona ngai na koleka te, po parce que santé eza mpenza malamu te. Ngai na bino tokutani na mikolo ezali koya. Bos'abonner na Océan Congo, bopartager l'émission. Bino nyonso nalingi bino, bino mpe bato bolingaka mosakoli, bosoutenir ngai na baprière na bamakambo ebele ebele. Ngai na bino tokutani na mikolo ezali koya. Bye.